Tokende kotika liboso. Un conducteur de tricycle meurt percuté par une draisine. Un grave accident ferroviaire s'est produit ce jeudi 3 septembre 2025 à Kimpese, dans le quartier Montfleury, à proximité de l'école La Borne. Selon des témoins, un conducteur de tricycle tentait de traverser la voie ferrée lorsque, soudainement, une draisine est arrivée à vive allure et l'a violemment percuté. La victime est décédée sur place. Son corps a été acheminé à la morgue de l'hôpital de référence Ime Kimpese. Biso tovandi kaka quelques mètres, tovandi toyeka boye, nga nalobi draisine faut ezala abomi. Baninga balobi te abomi te, kaka système ya bana mike ndenge babamba yango mabanga. Nga nalobi abomi na ndenge toye totali boye mpe kaka poussière na ndenge tokotala, akufi. Akufi ndenge nini? Oyo akufi azalaki na moyen nini? Azalaki na nani kona trois pneus, azalaki na trois pneus. Fala katisa ye, fala zela, azeli te na ndenge ntwambwanzi ye nani draisine ye na ndenge ye ebeti ye, draisine mpe eleki nango. Biso bato ye totali, akufi sur place. Bauti awa bake déjà, bauti awa bake déjà, balobi bakei mingo batala. Akufi. Nakoki te makasi mpasi oyo bazo bakokokisa ngo bato bakokatisaka te banaamingi makasi. Toyebi te bakosala ndenge nini mpona moto wana, bato ya Onatra. Bon, ndenge mpena akomi eza mwa mpasi mpo baluka aza déjà kokufa. Nde nayoki esali mpasi makasi. Nayebi te nini bozwa solution mpona moto wana to Onatra kodédommager to ndenge nini. C'est bon.